côté mingi na bandeko na biso nyonso oyo bolandaka émission na biso Congo solo la show chaudière oyo sala makalanga inde kuna bino Claudia Mungu akabe n ndenge tolobaka kaka Congo solo la eza poto solo la ezalaka critique te ezalaka nango problème te yango bomoni tant to sala kabe émission bandeko na nga to sala kabe émission na sentiment te to sala kabe émission et surtout ngai moko ba émission na nga na sala ka ezalaka toujours pona makambo eza koleka na kati ba faille na biso makambo eza koleka na kati ba famille na biso na mabota na biso ya monde ba émission oyo nga na salaka ba émission te na fondé to na non eza ba histoire vraie oyo elikaka surtout na kati ba mabota nga émission na ngeza émission moko sociale ezalaka poto solo la ya wana to lobi to lobaka te eza musala to pona to zula rangwe lokote na zula rangwe lokote na zolo bana parnanga oui bandeko bazake bandeko mususu pe bazao bapesaka bengi pe boye moi cadeau moi nini to boite mais pona ko loba pina ki na musalo nde to zo vivre na musalo nde ya onde bi e lokote nga kutu na dépensa ka mingi koleka na kati ya musala oyo ngai moko na pona muta tindanga na sala ngo azate na lobaka makambo ezali vrai na be monsieur belé na sina lobela likambo yo ya bana ya mbanda bana oyo mwasi akuti to bana oyo mobali akuti na kamisi bandeko na biso ebele oyo nyonso basali émission sir ba jumelle bana mapasa oyo bauti ko refouler bango na ndoki ya mama Solange na mobali na ye Roger Makiese boza ba ndoki oyebi boza penda ba ndoki boza ba ndoki. Merci na bino nyoso bo sali émission. Ba mama na ba papa nyoso obo oyo boza ba boti bo la kisi mama ke e sali pasi pona komona ke bana ya 10 ans bana ba yoko banda vina bango bana ba bana ba zui chance na bango boya kozongisa bana na Afrique boke ne kobenga bana ba ndoki yo Solange yo yo Solange obinga la opesa ta conseil mokete po ndoki yo kane conseil te ndoki ya mama ndoki osumi ba nia na yoko se la bana ba tu ndoki. Mwana mabe, mwasi mabe. Omoninga, ngayi naza, na finga kakutu na bemisyon te. Ngalo kwa naza anabana. Na linga anamona ba osala mkolo mabe. Ya mwane sala kanga pasi moko impossible. Na koka kakomona pasi ya mwana te. Eh? Ba zakalahana yo, soki ba zakalahana yo. Oso salili mobali titi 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 titi. Ki ndoki na yo. Ba nye na yo wano lam, o lambe la kaya. Soki na biloko. Okiko tche lango bano lo bakeba na basumbi. Nzo kande yonde muto zako sumbo zako sal. Kindo kya nde wana. Eza la kate. Eh? Boza la kaka kandenge wana. Soki mokuti mobali na bana. Oko kanga bango ba suki. Oko sombe la bango bilokwe. Oko mema bango na ba McDonald. Oli sala boye. Po mobali ya muna kewa zana bulingwa bana. Tango batuna ko bana baya bundi ondi makati. Po mobali ya muna kake. Eh, mwasi wa kulinga bana nanga. Nzo kande yeba ki plana. Uya kuboma bana ni kie. Ifalo boma bango kasite. Puko boma ki bana wana te. Puko boma ki bangote. Ozeli ba ya o profite na ba makambu na onyoso. Na kikuku bozala ki bo longwa. Ba pesa bino ndaku na sima ya bana. Po bana ba yebele. O tika lako dondwa na bana na yo. Yo tata roje yo. Papo yo. Vraiment tonton loko la yo onga na moni. Ya solo vraiment. Bo lingwa ngo pende loko nini ba liye si yo. E loko nini ba liye si yo. O bala ki mwasi andoki papa. O yeba ki teke o bala ki mwasi andoki. Siko yo yeba ki o bali mwasi andoki. Bana na yo oyo bakufeli mama na bango batika leko mona ta mama te bolingo oyo papa Makiese Roger ozalaki nango jour oyo zwaki decision ya kobengisa bana wana na poto bolingo wane kei wapi bolingo wane kei wapi yo kanisa kinini ndengo tindi bana wana ba batu bakotala kaka bakovanda kaka boye na poto toza boye na poto toza bomoko pona nini kokase vie ya bana boye owanganyo lobi baza bana na yo te. Même si baza bana ndeko na yo si ndeko na yo bo uti na ye muchopo moko ya mama na bino mama mubange otomoni azo lela mama wana ya mubange otomoni azo lela ndeko na yo ya mwasi azo lela eske mabeza liso ko bengi si bana ndeko na yo na kacha poto bazala ya yo bazala uti baza bana leki na yo ba vegle obo na Solange pona nini Roger Makiese makambo saleza ya soni na ebite sika nini yo ko tambola sikoyo bo enjoy na libala ngoti. Tala mokili mo mandenge ba seki bino. Ba seki bino ba ndoki. Koke niko lali sabana na eskalye. Na malili.
Solange, maman Solange, soko zandenge nini, soko zandenge nini. Mwana zo bengo kaka ndoki, oza sorcière, oza ndoki. Ba lobi yo sali, bana nopi bako futango un jour. Bana na yopi bako futango. Papa ma kiese na zo yebi soko mwa so alingi na oyote. Aza na profi moko aza la ki ko landela yo, aza ki na profi. Pi aza nango, oko mwona suka na yena yon denge ko suka. Oyo ngana la ki yo yango wana. Na yon ko pesa bino konsey te. Nazana kanda na bino mi balé Solange na yo Roger Makiese. Pona nini bo sali makambo ndengo wana. Soki bo mona ki bo lembi bana. Bo tika bango ba keniko vivre ata na ba foyer. Bo tinda bango ata na ba foyer. Bana wana yo kanti ma komi traumatisé. Na kini kuna soki pena bana wana ba tika li na kini. Deza eze belé. Bako bimana libanda. Bako koma ba shege. Bana basi ba mesani kolia lipa na tongo na chocolat na confiture. Bana basi ba yeba baba yo ki gou ya poto. Ata bozaki ko maltraité bango bazo liate bilamba ma be problème ité me bazaki quand même na poto bazo tanga na poto papa ma kesso e bien venir wana bana wana bana wana oyé nzamba lo bien nzamba ba orphelin bana wana bazaba ba kufeli mama na bango bazana no ba yebi kutu mama na bango te oyé mi mabongise nini no nzamba bongisi pona bana wana oyé mi bana wana soki ba kozala banani un jour oyé mi bana wana ndenge ba koiko aider yo un jour. Les loups yo qui cobellent yo papa ma kesso sont belli t'es comme une chaise roulante t'es comme une boue moi soit là quoi abandonner yo à quoi abandonner yo à quoi qu'elle ne colle comme un comme une cotica yo mais bana no yo bah cotica yo t'es bana no bah sali sorti na souka papa et loco sali est à la cate et loco yo sali est à la cate au salaire mon coup est grave ex moi c'est à la cane t'es au carnavandembo est-ce que mobile ex mobile est à la cane. Mais ex moi na zalakate papa ex mama zalakate ex papa zalakate wana baza bana na yo même olobi baza bana leki no baza bana na yo poso ko yeba ki baza bana leki na yo olinga ko longo na bango na kindo ki c'est quoi o komo banga na bandoki moi so zane na kati nda ko solange si ndendo ki munene yo zo yebate bana wana baza bandoki te kindo ki zani be église ezali ba pasteur a vrai bazali so ki bana baza na kindo ki bino mutu o moni kindo ki na bango bolinga bo mema bango na ba église kindo ki zani ni. Pourquoi le kangabana kindoki? Avant yo bengisa bana wana pourquoi olinga ko tuna te soki bazaba ndoki. Oso bengisi bango bana ba yoki guya poto basi ba bandi ba classe na bango kata bana classe o sali erreur. Moni ndeno Solange envoûté yo. Roger Makiese c'est Solange envoûté yo. Oh nous c'est seulement Solange envoûté yo. Oso yoka. Bino ba tubo finga ka bo finga na bino na sina mesana na ngana ngo. Na mona ka pen jir moko grave bo si bo finga ngate. Ezaka ka etala ye kuna munene. Etala ye kuna ndumba. Etala ye kuna boy. Je m'en fous. Eza musala nanga mwasi babenga kindumba. Na mwenye loko bofinga ate. Bofinga nga bino ba kamarade ya Solange. O bozo finga ka finga ka batu. Bofinga na bino nengi boko finga. Menga na fingi bino avan boza ba ndoki bino nyoso ba sorcière. Ba sorcière. Boko mwona viya bana wana un jour. Boko mwona viya bana wana. Bandeko nyoso. Oye peut-être bozo sala bino mtu boza na Paris. Bisi toza na Belgique. Bino boza kuna na France. Decision nyoso boko kiko zwa. Likam nyoso obo nyingi bozo luka bo sala. Numéro de téléphone nanga ezalaka nango 0032 466 0738 38 13. Ya muke muke eza ke peut-être to sala quelque chose bana wana bazonga na poto to ko sala yango bana wana bakozonga na poto yo Solange soko le maki bana olinga ko etik obonga ko tik na bana wana na faye bolinga ke ko détruire vie ya bana wana bazami ke boete hein bo détruire vie ya bana bazami ke bo traumatiser mitu na bango mais bo moni sika bo suki. Balobi e bomba meko bima na mpuasa. Misala mabe na bimwe bimi na mpuasa. Ba ndoki. Mwasa na mubali ba ndoki. Solange bana no bako futa oyo sali na bana wana. Oyo sali na bano bazangi ba mama. Bazangi mama. Mama kufa baza ba bebe. Ozana motema te Solange. Ozana mutute Solange. Mutu moka otika loyoke na bana no mawana via zate. Pona oyo sali. Pona oyo sali Solange. O sali mabe makasi. Ngana zaki pe na mingi ya ulubate. Na linga kina la kisa bandeko nanga nyoso ba sali ba video ke toza ensemble tango likambo ezali photo lobela ya ngonga ipe na yeko lobela o Solange osali za mabe naza pena na mingi akolobate papa Roger balobi tala sima ozonga moto papa Roger Makiese tala sima ozonga moto na makambo yo sali ozana mwasi mabe na yebisu yo moni mwasi ona akwa abandone yo akofanda na yote parce que na kacha motema niyo yebite azo la kiso minu na ba soki ba zakala hana ye. Maman na nga nzambe na nga mama penda yo mama ozwi penda okiko sumba na yo penda cheli bana batu ba yo kasolo ya yo nye mama mobimba soki ya ki ndoki soki ya nini ya mvutema okose la bana batu basumbi
Ola li sabana na ndako moko boyeza ke ba vaze ba déménager yoki ko la li sabana na kati ndako wana. Ola li sabana na l'escalier. Hein? Solange, oza na motema ningi. En tout cas, naza oya ko lobate, merci beaucoup na mokili mobimba na bande konyonso o ba participer na likambo etali ba baba jumel o likambo etali ba mapasa o toza ensemble ndenge ka na lobby ba ndeko France soki boko sala quelque chose bo contacter penga na ndimi pona ko aider na mukio nga na kozala nango poto sala tout ton meka ko luka ndenge nini bana oyo bakoki kozonga awa na poto ba ya ko continuer vi na bango soki ba yaki te ngai za na mala me lokwa si ba yaki ozo mon ba yé ba moni elenga poto ba tena classe ba fandi na mindele donc mitu ya bana wana ekozala malamu te to sala to aider bana wana na muke muke to kozala nango pour le na éviter menazana naza sûr que bana wana bazaki déjà na mikanda na bango soki bazaki na mikanda na bango c'est que mikanda na bango ezali ekufite donc kozonga na bango ekozala facile peut-être ezana nka makambo ba billet ba nini soki to tiani maboko biso nyonso bana wana ba kozonga merci beaucoup nzamba pambo la bino. Après, ça a mis sur le sous ma yé, les acotés, mais la ma béo, tout le monde en a kacha ma bota. Merci beaucoup, n'a pas si vraiment ma beauté. Na binonyon sa obolinga ka Claudia mungu akabe ene na bosanite pona ko pesa ba mbote na bandeko nyonso ya lost pona ko yebisa bino ke balobi to fungolele bino esika moko na kacha lost obozako lo batoko kende wapi na ba stress na nini boyebi kaka esika ya kosangana ko solola ko zo mwa moko donc ko lia mwa eloko ko longola un peu stress na mutu eza na bunker balobi masola bunker na Claudia Mungwa eza vraiment kitoko eza vraiment bien toté kaka biloko na biso nyonso na sanga biloko ko lia eza moins cher biloko eza kitoko place eza propre en tout cas boya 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 ba papa na ba mama nyonso ya lost nga na lingi bino na bolingo nzambe bozo ba bisou tokutani kaka mbala ya sima merci beaucoup bye bye.